bien-aimés de Dieu, biso wana toye lisusu liboso na bino, toujours comme d'habitude, toyebi ke kolala kolamuka ezali habitude te, ezali se ngolu oyo nzambe apesaka biso, bonté na ye azali ko renouveler yango jour après jour pona biso bana na ye. Raison pour laquelle le Seigneur na biso à tout moment to randaka ye ba action de grâce. Merci beaucoup pona matea na biso ya pokwa lelo. Bonjour ou bonsoir selon elle oyo ekoya kokuta bino. Pona kobanda enseignement na biso ya pokwa lelo. Na kosenga bongo frère Mai asila ko mema biso na lusambo. Ok, tout prier. Yawe nzambe kolo nguya. Papa na bolingo, to tondi yo to commission na opportunité oyo si ko pesa so lisusu mokolo lelo. Merci papa pour être au limissement so ya mabeto sila ki ko commettre d'une manière ou d'une autre. Merci papa éternel pour na enseignement oyo to kosila koyoka tika ete kolo na nguya enseignement yango ekoka ko édifier moko ya bandeko nyonso tu oyo bakosila koyoka yango. Yawe na izali na elikia pe kondima solo ke vraiment liloba na yo ezali kokende liboso pe ezali kotuta kati na mitema na bato afin que moko na bana na yo bakoka kozwa décision ya ko tenir ferme ya kozonga kati na maboko mayo libela na libela po ete mokili oyo tozali étranger pe ba voyageur. Yawe to commission to pambolio pona moto oyo à côté ya biso nyonso tu ekoka kokende malamu na kombo na Yesu Kristo oyo azali mokonzi pe mobikisi na biso tolobi amen. Amen. Bien bana na nzambe balingami ya nzambe biso wana toye liboso na bino ba serviteur na bino ba servante na bino toye lisusu liboso na bino toyebi ke banda tongo si na ero to komi nango. Je pense que to lié biloko ya ndenge na ndenge pona kaka musuni oyo esila kozala makasi. Mais intelligence na biso toujours ndenge to ali koloba ekozala makasi na biloko oyo tozali kolia te. Intelligence na biso ekozala toujours makasi na ba journalité na ba télé te ekozala toujours makasi bandeko na ngai na parole de Dieu. Yangwana balobi bomo libanda ya Yesu ezali bongo kufa. Libanda ya Yesu ezali kufa. Bandeko nzela topona ezali malamu mingi. Bo permettre na yemba muke nzembo moko yelinga itango twalaka bana mike. Je pense yali nzembo ya Armée du Sali. Nzembo na linga kango mingi. My manzoi, ma Yesu elengi, Yesu elengi, Yesu azali lokola nzoi, mekananu elengi mingi, Yesu azali lokola nzoi. Donc tomonaka ba mieli oyo nzoi ekitekezaka sukali mutu nyonso alinga yango. Et puis miel wana oto bengi bongo honi ezali ko traiter ba maladie ebele. Yamwana bazuli biso exemple ya Yesu. Yesu aza malamu mingi. Meka nanu ndeko. Meka okokanga makaka. Meka aza malamu mingi na kati ya bomoi na biso bandeko libanda na ye bomoi ezali te. Bien bandeko na ngai toyebi ke Papa Maya tei biso pe basenima ebele tozali bana na nzambe esengeli to reconnaître la position na biso esengeli to za na croyance positive
mais personnellement ngai na parcourir na ngai na sukelaki na bino na renouvellement ya intelligence. Après toyaki kokolisa titre na biso ya liwa pamba te période oyo tozali koleka ndenge balobaka ke ba mikolo baloba na biso baliaka mafuta ya taba tango eza na moto, raison pour laquelle na ba situation toali koleka il a fallu tolisa pe bana na nzambe bilei oyo ya moma yango yango na tokataki sujet na biso oyo tozalaki na yango tosukaki na renouvellement ya intelligence. Alors lelo tozongi na lignement na biso oyo tobandaki kokende. Sans plus tarder, lelo tokomona bongo tokoyekola betape kokoza lebele tokoki komemango pata na sang selon ka ndenge toali ko développer yango. Mais lelo tokomona ke tokoyekola mingi te, tokoyekola kaka 4 étapes. Tokoyekola 4 étapes pona mutu asila ko renouveler intelligence na ye. Tozwaki enseignement ya renouvellement ya intelligence. Alors c'est quoi enseignement oyo ezali ko aider biso lisusu ezali lokola mwana oyo azali ko yekola kotambola. Balakisi ye 1 plus 1 est égal à 2, mais tout le monde a une école primaire, au monde na tableau na biso au monde bardoise auto bandaka komema papa mai. OK, bardoise wana komona bamilakisi na biso babandaka ko aider biso non pas kaka 1 plus 1 est égal à 2, non pas 2 plus 2 est égal à 4, mais babandaki toujours kolakisa biso pe na banzete. Au monde nzete 1 2 batie plus 1 2 siko tanga nyose ke pesa combien 4 yango ne bandaki ko faciliter biso toyeba plus calcul. Yango wana lelo tozali kosala toyekolaki renouvellement ya intelligence. Lelo tozali koyekola seulement 4 étapes oyo ekoki ko aider biso pona to renouveler intelligence na biso. Donc oyo ezali enseignement ya comment lolenge nini mutu akoki ko renouveler intelligence. Alors na 4 étapes na biso sans plus tarder tokotala na no premier point. Premier point balobi na biso ndenge wana biso bana na nzambe oyo tosila kondima na kombo na Yesu Masiya basengi biso awa tosila ko renouveler intelligence na biso. Lolenge nini oyo tokoki ko renouveler intelligence na biso. Premier point balobi na biso biso bana na nzambe esengeli il faut to étudiaka abondamment parole de Dieu. Mwana na nzambe sengeli ayekolaka atangaka parole de Dieu. Tomonaka yango na classe. Mutu oyo azalaka kei na classe aye kaka akangi kaye na ye atangaka te. Aye kaka kangi kaye na ye. Mutu wana na jour ya examen ezalelaka ye kokoso. Azalaka na difficulté makasi. Mais mutu oyo azali tangu autaka classe atangaka ezalelaka ye pete po asila kopanza examen na ye. Bien bandeko ndenge kana bande koloba oyo akendaka classe tangu azali koya na banza examen na ye akosala yango na ndenge ya malamu pamba te atangaka na ndako. Mais oyo atangaka te auti classe aye kaye ezaka kekangama kaye ezaka kekangama mutu wana natanga be examen na ndimi te azwaka ba point moko ya malamu. Yango wana tokolakisa bino muke eloko nini oyo esalaka tolakisa yango na makomami ke kotanga liloba ezali eloko moko ya malamu. Soki tokei na 1 Thessaloniciens tokotala na chapitre 2 na verset 13.
Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. C'est pourquoi nous rendons continuellement grâce à Dieu de ce qu'en recevant la parole de Dieu que nous vous avons fait entendre, vous l'avez reçue non comme la parole des hommes, mais comme la parole des hommes, mais ainsi qu'elle l'est véritablement comme la parole de Dieu qui agit en vous qui croyez. Qui agit en vous qui croyez. Parole ezali véritablement. Bandeko, ezali lokola ba livre mosusu te. Yangwana balobi na biso ezali ko agir na biso oyo tozali ko croire. Nous pona ko croire, mais bien aimé esengeli oyoka. Nous na biso pe batu oyo to yoka déjà. Esengeli totanga mingi parole de Dieu. Yango wana ko yoka na biso. Na tangu to ali ko tanga mingi parole de Dieu, loko ezali eloko moko ezali véritable. Yango wana ekoya sikoyo ko agir na kati ya bavi na biso. Ndeke to utaki koloba, tokotala seulement 4 étapes. Pour aider biso lo lenge nini tokoki ko renouveler intelligence na biso lo lenge nini tokoki ko mettre en pratique enseignement oyo toyokaki ya renouvellement ya intelligence. Et sengeli totanga ba bondama parole de Dieu. Mais ce que tu as lu kotanga parole de Dieu te et ko salela biso pas pour na to renouveler intelligence total toujours ba fruit ya kotanga liloba mingi. Na Josué chapitre 1, na verset 8, frère Maï. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Oh, bandeko. Nzamba azali bolingo mingi. Balobi que ce livre de la loi. Balobi o meditaka yango. Yo ko medite yango ndenge nini? Tango zali ko tanga yango bandeko. Tango zali ko tanga yango. Après avoir ko tanga yango, ozali ko medite yango. Na tango ozali ko medite yango, après au passer en action. Balobi ozali ko mettre yango en pratique. Alors na tango ozali ko mettre yango en pratique, après ko ya nini succès. Succès na nyonso bandeko, succès ko zala na nyonso. Total avantage toujours ndenge na lobaka. Avantage ezaka kana côté na biso na ngambo na biso. Raison pour laquelle pona tozala na succès na nyonso tout esengeli na biso totanga ka parole de Dieu abondamment yango ezali secret, ezali première étape pona ko renouveler intelligence na biso. Mais boyeba ke monguna azali wana toujours pona ko tcha bakali na nzela ya biso bana na Nzambe. Po yebi tango to ali ko tosa liloba ya Nzambe, bénédiction ezozela biso na sima. Yango wana ya azali wana pona ko étouffer eloko yo babengi to obéir na ba principe ya Nzambe. Biso moko tokotanga yango na ndako na 2e Timothée chapitre 2 na verset 15 pona ko racheter temps balobi na biso bana na Nzambe sengeli to s'efforcer ya ko se présenter devant Dieu. Awa bandeko na lingi ko tira attention na bino na eloko moko. Nzambe ye mutu asala balangi nyonso oyo tomonaka na kati na mokili oyo. Alors azali maître ya ba vocabulaire nyonso. Ba grammaire ya azali maître na yango. Soki Nzambe alingaki koloba venez. Venez zamu alingaki koloba tout court venez. Mais soki Nzambe alobi na biso to s'efforcer. Ayebi le pourquoi lobi na biso bongo. Tango tozwi liloba tozali lokola bana ya mike oyo azali konguluma zo yekola kotambola. Tango mwana wana telemi akwei bandeko atikala kaka na kokweya te.
mwana salaka fort atelema. Tantôt biso moko pe ba parents to lobaka ne omona ozosalisa te po aya kolanda eloko oyo eza na kati ya loboko na yo. Tolingi mwana wana ase forcer po atambola malamu. Lolenge moko Nzambe ayebi ke monguna alingeleli biso te kende pa ya Nzambe. Monguna azali kotia toujours bakali na ye po biso to kende kote ya ngambu ya liloba. Ya wana parole de Dieu ezali ko pesa biso makasi. Ezoloba na biso to se forcer. Parole de Dieu bandeko ezali eloko ya décision. Sans décision bandeko, même na monde séculier boy, muto akoka kosala eloko azali ya malamu azali te. Eloko nyonso bandeko ebandaka na décision. Tozwa décision ya ko se forcer devant Nzambe. Tozwa décision ya kotanga liloba. Mbala boni te totanga ka biloko ezanga tina o ezo contribuer mutu te na bomo ina biso za mutu ko détruire. Mais bandimi bazali na bulembo ya kotanga liloba ya Nzambe. O yango nezali clé pona ko renouveler intelligence na biso. Alors deuxième point tokotala ezali bongo changement ya mentalité na biso ou bien habitude na biso ou bien ba position na biso. Bandeko, esengeli na biso to changer notre façon d'être. To changer ba mentalité na biso. Ndenge na ute koloba mondimi azali mutu oyo azwaka décision. To changer notre façon d'être. Soki ngai na bandeki ko raisonner kaka mabe. Soki na banda ko raisonner kaka mabe, nazalaki kaka na kati peut-être na kotonga. Bomoni te que première partie, tango nazotanga mingi parole. Kotonga eza mabe. Ngai na tonga ka mingi. Tika nazwa décision na tika. Ozomona. Mais tango yo tanga ka liloba rare. Okanisi pona oya na deuxième partie ya ko changer mentalité na yo ekozalelo kokoso. Liboso to tanga liloba mingi. Alors na tango to ali ko tanga liloba mingi, liloba wana yangwana sikoyo ekoya ko changer mentalité na biso. To se laisser faire liloba wana emema biso. Alors to ça l'effort ya ko changer mentalité na biso. Ba position na biso ya ko zalela. Notre habitude lolenge to zalaki. To ça l'effort ya ko changer yango. Yango wana ekozala malamu mingi ezali bongo ba secret onali ko pesa bino po mutu ayeba na kolonga ko renouveler intelligence na ye. Bien. Tokei bongo na toujours na deuxième point na biso botanga na 1er Jean chapitre 3 na verset 2. 1 Jean, chapitre 3, verset 2. Oui. 1 Jean, chapitre 3, verset 2. Ici, on nous dit, bien-aimés, nous sommes maintenant enfants de Dieu. Et ce que nous serons n'a pas encore été manifesté. Mais nous savons que lorsque cela sera manifesté, nous serons semblables à lui parce que nous le verrons tel qu'il est. Balobi na biso balingami kati na Yesu. Balingami bana ya Nzambe. Balobi na biso lolenge tokozalela. Nanu ese manifeste te. Metangu yango ekekoka. Tokomona ye lolenge ya kozalela. Nous le verrons tel qu'il est et face à face. Raison pour laquelle esengeli to changer mentalité na biso. Yango nzembo moko na linga mingi. Bien-aimé, nous sommes maintenant enfants de Dieu. Sur le monde ne nous connaît pas ce qui ne l'a pas connu. Bien-aimé,
parler face à face. Tokomona ye. Bandeko. Bongo okomona ye. Na mentalité nini? Na mentalité nini bandeko na ngai? Yangwane sengeli na biso to sala effort wana ya ko changer mentalité na biso. To changer notre façon d'être. D'où to tika liloba ya Nzambe ezwa place. Deuxième point, to changer mentalité. Na banza biso nyonso to yoki yango ekozala malamu mingi. Na kopesa bino exemple moko kaka muke ya Jésus. Bomoni l'herbe memelaki ye femme adultère. Batu wana nyonso oyo ba imemaki mwasi wana. Bango ide na bango ezalaki nini? Ba lapide yo ne. Po mentalité na bango ezalaki mutu tango asali ekobo bako lapide ye. Me batu wana babosana kike bango pe bazalaki parfaite. Bango pe bazalaki na berere na kati na bango. Mais Jésus eloko nino asalaki pa ina bango. A travailler ki bango kaka na mentalité bandeko. Lera lobi na bango oyo azangi lisumu aya abamba ye libanga. Malembe moko na moko babendanaki. Jésus lera tombolaki mutu. Amonaki mwasi wana atikalaki kaka ye moko. Alobi na ye mwasi kende mekozongela lisusu te. C'est ça changement ya mentalité. Po batu wana bayebeka ndenge bazoya wana bakoboma mwasi wana. Jésus a nettoyé bango mentalité wana lobi non boye. Donc c'est ça ce qui exemple muke na koki kotalisa bino. Donc sengeli liloba Nzambe totanga ka yango po ezwaka place na kati ya intelligence na biso fozala na nous convaincu. Na tango zali convaincu alors et que ya ko changer yo mentalité. Yo moko pe fondima. Osa l'effort ya ko changer mentalité na yo. Et loko oyo yebike ezalaki mabe pona ngai te lilobe sengi ngai boy tika na sala effort na changer yango. C'est ça nyonso wana ezali ba tic tac ba moyen oyo tozali kolakisa bino pona kokoma osalela enseignement oyo bosilaki kozwa ya renouvellement ya intelligence. Tokei bongo na troisième point na biso. Balobi na biso awa pona ko renouveler intelligence esengeli na biso to pratiquer présence ya Nzambe na kati na bomoi na biso. Présence ya Nzambe yangwane ko sila ko aider biso pona to sila ko pratiquer parole de Dieu. Sans présence ya Nzambe mutu akokoka ko renouveler intelligence na yete. Alors mutu akomaka na présence ya Nzambe na kati na ndenge nini? Okokoma na présence ya Nzambe na kati na ono lolenge nini? Seulement na obéir na parole de Dieu. Tokende na Colossiens. Colossiens chapitre 3. Verset 23. Nous lisons la parole de Dieu, Colossiens chapitre 3, verset 23. Tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur et non pour des hommes. Ah balobi nyonso to okosala yango pona Seigneur. Seulement pona Seigneur. D'où c'est l'obéissance. Nyonso kosala yango pona batu te. Sala yango ka pona Nzambe. Soke loko wana batu bali ko sepela nango. Mais Nzambe azali na ye ko sepela nango te. Donc ezali nango na utilité moko ya kosala yango te. Yo sala yango kaka pona Nzambe asepela. Yango wana okobando sala toujours na présence ya Nzambe. Ezali kaka obéissance. Tolongwe bongo tokokende na 1 Pierre. 1 Pierre chapitre 2.
1 Pierre chapitre 2 verset 21. 1 Pierre chapitre 2 verset 21. Et c'est à cela que vous avez été appelés, parce que Christ aussi a souffert pour vous, vous laissant un exemple afin que vous suiviez ses traces. Verset mo kitoko mingi, to landi yango penza bien, to comprendre yango pe bien, frère Mayoko bandelango ezap malamu ki mal koleka. Et c'est à cela que vous avez été appelés, parce que Christ aussi a souffert pour vous, vous laissant un exemple, afin que vous suiviez ses traces. Yesu akufaki pona yo pamba te bandeko. Tala mutu ayebaki lisumu tandimi alata lisumu. Pona kufa pona yo. Alobi atikelaki biso modèle moko boya suivre. Tozana donc notre modèle c'est Christ. Notre maître c'est Christ. Christ atikelaki biso modalité moko boye o biso tolanda. Alors atikelaki biso ba trace na ye. Biso sengeli tolanda trace wana. Na tango zali ko sala effort ya kolanda ba trace oyo Christ asilaki ko tikela biso yango wana bandeko e ko mema yo lisusu o renouveler intelligence na yo rapidement. Yango wana tango nyonso na lobaka processus ya ko renouveler intelligence toko salaka yango chaque jour ya ba vie na biso tina retour ya Christ. Bandeko ezali processus moko munene oyo sengeli to négliger te. Boyebi ba enseignement nyonso tu otozwaka esalaka kaka tour na renouvellement ya intelligence to banga nzambe to lata mayele ya sika. Yango na awa tozali kaka kolakisa et aider biso enseignement o lolenge nini oyo biso esengeli na biso to renouveler intelligence. Yango ezali kolakisa biso kaka ba point par point pour aider biso koleka. Vraiment biso bana na nzambe to sa l'effort ya kolanda oyo liloba ezali kosenga na biso to sala. Toko kene na 4e point na biso ndenge to utaki koloba. Na 4e point ezali bongo alimentation pour na ko renouveler intelligence na biso. Ce qui te lobby alimentation, donc nourriture nini oyo tokoki ko laisser intelligence na biso ndenge na ute ko loba. Est-ce que intelligence na so to kolisa ngo bakwanga ou bien to kolisa yango makaya bu bien nini? Non. Intelligence na biso po ezala malamu. Esengeli na biso to lisa yango toujours nourriture moko oyo ezali positive. To lisa intelligence na biso eloko oyo ezali nourriture moko positive. Alors nourriture oyo ezali bongo positive yango wana ekesila komema biso to vivre renouvellement ya intelligence. Bandeko to mituna question ngai na bino, nourriture nini oyo biso tozali kolisa intelligence na biso? Mwana na nzambe, nourriture nini oyo lisaka intelligence na yo? Intelligence na yo esengeli ezalaka na ba futilité te. Foye ba ko diriger intelligence na yo. Raison pour laquelle na premier point to moni ke balobi na biso to tanga ka mingi liloba ya nzambe yango wana nourriture ya malamu oyo ezali pona intelligence na yo. Ezali malamu mingi. Intelligence esengeli o lisa yango toujours parole de Dieu. Yango ezali bongo nourriture moko positive.
po tango intelligence na yo ekoli na liloba ya Nzambe bandeko oko résister na biloko oyo musuni etindaka biso tosala oko résister. Mais tango yo oyambi liloba ozana yo kaka donc les mêmes ndengo zalaki liboso lolengo bayebelaki yo ndenge kaka yo zaleli bandeko ozolisa intelligence na yo bilei ya mabe. Donc totalaki bien premier point totanga mingi liloba ya Nzambe bandeko yangwane ko aider intelligence na biso. Deuxième point totali bongo tosa l'effort ya ko changer mentalité na biso. Donc liloba oyo toali ko yoka esila kozwa place na kati ya intelligence na biso ekozala malamu mingi. Troisième point balobi na biso esengeli na biso to pratiquer présence ya Nzambe na bomoi na biso. Toko pratiquer yango comment na obéir tout court na parole de Dieu na kokima mabe oyo nyonso tout ezali mabe kima yango. C'est ça okozala toujours na présence ya Nzambe. Mais tango sozala na présence ya Nzambe te bandeko ekozala lelo pasi po sila ko renouveler intelligence na yo. Quatrième point ya wana balakisi biso esengeli na biso to veiller to keba na intelligence nini oyo tozali kolisa intelligence na biso ezali très important. Quatrième point oyo na uti kotangela bino ezali très important. Tozomona yango ezaka biloko moko ya mike mais tango totie yango penza na kati na misala tokomona ke vraiment ekesila kobota mbuma na kati na bomoi na biso et puis ko renouveler intelligence ekozala biso eloko moko facile. Mais loko moko seulement na lingi koloba na bino mondimi aza muto ya sala ka bilan bandeko to vivre parole de Dieu dans la généralité te. To vivre parole de Dieu na moindre détail. Mondimi azali oyo asala ka bilan. Oyo asala ka bilan. Ah banda tongo ti siko na lingi na lala na tamboli lolenge ni. Okoyeba ki apa ibo ina beta ina sala ki faute. Tika na longola yango apa ibo ina sala ki erreur. Ah na longola yango lobi na sale fort na sale lango te. Mondimi azali lolenge wana, mondimi tambola ka lolenge wana. Na façon wana tokosila kolonga point oyo tozali kolinga tokoma biso na bino vraiment tokotia monguna musika na biso na banza. Quatrième point na biso oyo tolingaki kaka to décortiquer na pokwa ya lelo ou bien na mokolo ya lelo ezali yango oyo na yebite papa mai soko za leloko mususu ko yiko bakisela bana na Nzambe ou bien encouragement ou bien nini ekozala malamu mingi pona bana na Nzambe. Ok, bien. Etant bana na Nzambe to uti ko yoka nyonso tout. Donc toyeba ke parole de Dieu ezali wana non pas comme aventure moko boy, mais ezali vraiment volonté de Dieu. Donc Nzambe atie liloba na ye likolo na ye pona apesa yango plus de valeur. Et puis lelo oyo liloba yango pona apesa yango plus de valeur apesi biso yango. Et puis ceux qui est plus loin dans la parole de Dieu, Nzambe atiaki liboso na biso mabena malamu, mais alobi na biso ke to pratiquer malamu. Donc kita biso ya koyeba nini oyo biso to lingi. Etamba na Nzambe, il faut to landa oyo Nzambe alobi. Pote ye azali papa na biso. Ye azali papa na biso, ye alingi biso mingi par mettre en pratique ba principe oyo. Vraiment to komoda ke ekozala malamu mingi. Yango wana na lingi ke to tanga na Jacques chapitre 1 na verset 22. Ah ba lobi na biso
Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter en vous trompant vous-même par de faux raisonnements. Donc, parole de Dieu, ezali likambo ya pratique. Ezali likambo ya pratique. Nenge sœur Anne Aouti Koloba Awa, que parole de Dieu, tokoki kozwango dans la généralité. Ceux qui tozwango dans la généralité, donc wana vraiment tozali à côté. Tozali à côté. Et puis Nzambe azali na esengo ata soki mukete. Mais parole de Dieu, faut tokota dans sa profondeur. Faut tozwana ba détail nyon surtout, puisque dans la parole de Dieu, il n'y a rien à jeter. Donc tout est considérable. Tout est considéré. Donc, tokoki kobwaka ata eloko mukete. Oda tokoka ko bénéficier na parole de Dieu oyo ndenge esengeli. Yango wana bana nzambe esengeli na biso vraiment to sala effort pe nzambe akozala na biso makasi to yeba ndenge nini ya ko renouveler intelligence na biso pote tokoka kotambola malamu pote renouvellement ya intelligence ezali eloko moko ya munene dans la parole de Dieu. Par renouvellement de l'intelligence, vraiment, donc, tokoki kosala ba livre ya ndenge na ndenge pour na sujet oyo. Donc, intelligence na biso, donc, tant on surtout, faut to renouveler yango, tant tozali ko renouveler yango, c'est alors tokoyeba ko marcher dans la crainte de l'Éternel. Que Dieu vous bénisse. Bien. Bandeko tolandi papa mai, lolenge nini oyo auti ko commenter enseignement ya pokwa na biso ya lelo. Vraiment mwana na nzambe oyo aliyambi liloba akomi ekelamu ya sika fo acha différence na kati na bomoi na ye. Batu fo ba sentir oyo azali mutu mususu azali susu lolenge oyo azalaki te. Ayeba kozwa décision ya kotambosa intelligence na ye po ezali maître ya nzoto na ye mobimba. Ndenge frère Maya utoloba renouvellement de l'intelligence bako sale lango ba livre na ba livre wana to ko memango boite kezala iko pesa na niveau moko osakana te. Yango na bandeko pona kosukisa tozopesa bino kaka verset moko oyo ezali bongo prière na biso envers bino parce que na musuni biso moto kokeloko te tika te nzambe aleka na ko conduire biso. Frère Maya otangela biso na Colossiens chapitre 1 tokotanga na 9 na 10 yango na prière na biso epai na bino. Je lis la parole de Dieu. C'est pourquoi, plutôt, c'est pour cela que nous aussi, depuis les jours où nous en avons été informés, nous ne cessons de prier Dieu pour vous et de demander que vous soyez remplis de la connaissance de sa volonté en toute sagesse et intelligence spirituelle. Verset 10, pour marcher d'une manière digne du Seigneur et lui être entièrement agréable, portant des fruits en toutes sortes de bonnes œuvres et croissant par la connaissance de Dieu. Yango wana prière na biso epai na bino tozolemba pete ko prier ko chabino na ba prière na biso liloba oyo bozali koyoka tika te esila kovanda na kati ya ba intelligence na bino esila kobota pe mbuma na kati ya ba intelligence na bino et puis bokola na liloba ya nzambe et puis botambola na kobanga nzambe. Yango wana suwe na biso envers bino tika nzambe wana aleka na kobomba biso nyonso. J'espère tokutani mbala ya sima nzambe apambola biso nyonso to clôturer bongo na mot de prière. Seigneur Dieu tout puissant, Père toi li ko remercier yo pambate
ozali oyo bandaki na biso bane bandeli tina suka. Tika te papa oyo nyonso azali koyoka enseignement oyo aleka na kozwa décision na kati ya bomoi na ye. Pamba te sans yo papa ezali bongo kufa. Tika te liloba oyo esila ko planter na bakere na bango, esila ko bota mbuma monguna, esila ko kima musika na bango. Seigneur Dieu Tout-Puissant, merci na bana na yo nyonso bali kolanda enseignement oyo. Tika te leka na kokangola bango, ba famille na bango nyonso na kati na maboko na yo ya nguya. Papa maboko na yo ezali mokuse te posila komema guérison na kati ya moko na moko azali koyoka enseignement oyo. Seigneur Dieu, merci pour na bolingo na yo ezali ko renouveler jour après jour pour na biso bana na yo. Nous te disons merci au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Bye bye. Tukutani bongo mbala ya sima.